Mbote ba tata, ba mama, ba ndeko balandi. Lelo ezali bongo samedi le 10 juillet 2021 awa na Nkamba Yelusalemi ya sika. Ya solo toyebi na bolamu ete tozali kokanisa bongo 29e anniversaire ya disparition physique ya papa Diangenda Kuntima Joseph, fils cadet ya papa Simon Kimbangu. Ye atikaka biso le 8 juillet 1992 kuna na Genève na Suisse. Nde na yango lelo ezali bongo troisième journée oyo ezali bongo journée oyo bakopesaka bacoupe na baye bakolonga. Kasi toyebi na bolamu ete wuta le 1er juillet 2021 tosilaki kobongisa moko kati na baconseiller direct ya tata mokonzi wa bule papa Simon Kimbangu Kiangani na kombo ya maman Kwakiadi Kiangani Suzanne. Nde na yango maman Marie Mwilu, conseillère direct ya tata mokonzi wa bule, ayaki bongo kosala dépôt de jarre de fleurs kuna na mausolée na ye. Na yango tolanda. Salukia nene kisidi yeno luzola na bana bame kaludidi komulufa lwame ngele ya fina masedeno mpasi vonzengo wa zengoka. Salukia nene kisidi yeno luzola na bana bame kaludidi komulufa lwame ngele ya fina masedeno mpasi vonzengo wa zengoka. Salukia nene kisidi yeno luzola na bana bame kaludidi komulufa lwame ngele ya fina masedeno mpasi vonzengo wa zengoka. Tomazola na bana bame ngele ya fina masedeno ya kala kipovela kino. Tomazola na bana bame ngele ya fina masedeno ya kala kipovela kino. Ekulopela makumbulu Mosala monene botikali na yango bolingana bana nanga. Sala boye. Touti kolanda bongo dépôt de jarde de fleurs epai ya mama Marie Mwilu Kiawanga oyo azali bongo conseiller direct ya tata mokonzi wa bule. Nde na yango toleki mbala moko na remise de coupe oyo ezali kopesama epai ya baye balongi, pamba te competition monene esalemi na baye nyonso bayaki na feti ya le 8 juillet, pamba te ezali fete ya lingomba oyo ezali ba province ba pays bayaka mpona competition monene ya le 8 juillet. Nde na yango tolanda remise de coupe ndenge yango ezali kopesema oliboso ya tribune monene ya Nkamba Yelusalemi ya sika. Tolanda. RDC eloko ya makasi. Reverend Timba Mpaka Maurice, toyebaka mpe bakombo na bango. Ya mibale, Nkamba Nouvelle Jérusalem de l'humanité. Nkamba Tata Nsukani, papa représentant de la ville sainte. Ya misato, toza na RC, la République du Congo Brazzaville, ndenge tolobela yango. Et aye koreprésente le président Kisani oyo ezali la ville province de Kinshasa. Révérend Sylvain yasepelaka kozala militaire, alobaki alingaka azala général. Général Sylvain. Akokoma soda na 2025. Ya mibale, Mbanza Yelusele, révérend Sukali. Sukali Léon. Nsima ya Nkamba, toza na Congo Central. Maman Ferdinand Kenda. Congo Central. Après Congo Central, toza na Mvivu ya Yelusalemi. Saint-Ouen. Saint-Ouen. Kabinda. Oyo wana Saint-Ouen. La division unique. Na, na division unique, district et ville, bato baza liboso cataracte. Cataracte. Kolwezi. Ville de Kolwezi. Kolwezi. Après Kolwezi, toza na ville de Matadi. Ville de Matadi. Après Matadi, toza na Kisangani. Kisangani. Na bacommune, commune ya yambo na Kinsale eza commune de Kimbanseke. Malema. Malema. Nsima Malema toza na Ndjili. Ndjili. Commune de Ndjili. Commune de Ndjili. Ndjili. Après Ndjili toza na Mont-Ngafula. Mont-Ngafula. Toza na commune de Lingwala. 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 Commune de Lingwala. Kalamu na Kinshasa. Après Kalamu, Cellule Kapanga. Après toza na Kimbanguisme oye! Toyoki ke bato oyo basimbi ba coupe. Tolobi boye na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu, toyebi ndenge tosalaka na ntsinsani na biso. Le 6 avril, lingomba mobimba toyaka mpo na ntsinsani. Le 8 juillet, ndenge toye boye, tosali mosala na yango. Oyo ya le 12 octobre, wana tosali yango mpe su makasi ya koleka. Ndenge toyokanaki likambo ya nzela, toyebi ke nano tobandi te. Soki tosilani na leta, misala ezosalama kaka. Toyokani eh? Ntinsana ya le 12 tobosana yango te. Tokende malamu, preparation ezanga te ya misala na biso tozosala ya nzela na botongi Yeluselemi, si bakolelaki bino misala toza nango wana. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Merci papa journaliste. Kombo na ngai mama Sophia, nauti na paroisse ya Paris Saint-Ouen. Esengo na ngai ezali ete na feti na biso ya le 8 juillet, na proclamation ya ba coupe, quand même Tata Nzambe asalisi biso, tozwi coupe. Donc elembo elakisi ete c'est vrai, toza na ba période moko très difficile, mais bandimi ya paroisse na biso, y compris mpe na ngai moko, biso nyonso totelemi awa, tosali mosala ya Tata Nzambe na moke oyo tozwi. Tata Nzambe asepeli, biso mpe tosepeli. En tout cas, message ngai nakoki kopesa na bandeko nyonso ndenge bakontribuyaki, Tata Simon Kimbangu abatela biso, asunga biso, apambola biso. C'est vrai, biso na bamboka na biso epai tovandi, tozopase bamoma moko ezali très très difficile na bamakambo ya bapandemie oyo ya COVID-19. Tata Simon Kimbangu akanisela biso na kati ya paroisse na biso, pamba te na se ya pasi, ata na moke, biso nyonso tu tosali mosala. Elembo ya mosala oyo biso tosali ezali coupe oyo biso tozwi. Yango kaka nayaki na yango, papa, na nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Santo. Bandeko balandi, merci mingi na ndenge bolandi biso. Tolandi baye balongi nde na yango. Soki bolandaki biso na bokebi bonso, tosungamaki na ndeko na nsima ya kamera, ezalaki bongo papa Lando Afonso, nde na elobeli mama Magali Sunda. Tokutani mbala ya nsima.